Bandeko babolingo mbote na bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini otubombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité mon nene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotali sana ba pepe congolais vérité to bo solo o nini estegeli na biso bana ya mbonga to yeba esika oyo bato bazali ko kangela bato misu to bazali ko koebi sa bato ba makambo o ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail to tombola mongongo peto lo bato la kisabango bo solo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba pepe congolais ba yeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandiko babolingo mbote na bino baebo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandiko babolingo lelo tozali na sengo mingi pona ko presente bino ba sango ya emission na biso obo mesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo, lelo tokolobela bino mwa makambo ebele na oyo etali ndenge nini ba combattant ba makambo oyo basalaka na bato oyo bazali koluka vina bango na poto na bato oyo bazali koluka mwa kwanga po ete basunga fami na bango bango bakomi nde kokende ko deranger bato wana mpona makambo na bango ya babozoba oyo ezanga nzela oyo ezanga tatina. Bandeko babolingo boyebi ete na mokili oyo soki moto nyonso tu azali koluka mwa lipa na ye na ndenge ya voie normale azali moto ya kobetela maboko. Soki moto nyonso tu azali kotrouble vie privé ya bato mosusu te pe azali komilukela na nzela na ye azali moto oyo ya kobetela maboko. Me lelo oyo bandeko babolingo bakombatan bakomi meme koderange ba aktivite ya bandeko oyo bazali kosala pona kosunga ba mabota na bango bango nde bamoni sikoyo bato ya kokende koderange nde bango wana po ete bandeko babolingo soki botali lelo lit oyo bango bakombata bazali koloba lit bazali kosala bandeko ezali kokamwisa bandeko babolingo. Oyebi ete na koyebisa bino eloko moko mingi bakomi koprofite na makambo oyo ya bakombata mpo bazwaka baranki na bango personel bakendeke kotia yango lokola ba revanche epai ya bato oyo bango bayinaka. Bandeko tozwa nanu likambo oyo totala mpenza soki ezali na nzela ou bien boloba ete mama ozali olobi mabe po ete ozali na nzela te ou bien ngai nde moto nazali na nzela likambo yango nini bandeko. Par exemple moto azali kotekisa na shop na ye akei asombi ba DVD na ye po aya kotia na shop po ete agagne mwa 10 euros 20 euros likolo mpona kosunga libota na ye. Alors na ba DVD oyo ye asombaki musicien oyo ye azali kotekisa DVD na ye azali kosala makambo na ye na Congo oyo kuta ezali na rien na voir na moto oyo asombi ba DVD azali kotekisa po ete azwa mwa un likuta ya benefice mpo asunga fami na ye. Sikoyo bino boye mbangu boye botelemi mpona koloba na bato wana bolongola ba DVD ya bato wana bandi bokomi kotrouble bango na koyiba pe kaka mbala moko. Bandeko babolingo bakombata oyo bazali na bamiyibi ya kosakana te mpona nini
epaya moto moko azalaki kotekisa ba DVD na ye tango bakomi kuna soki pe bayibaki ba DVD soki ndenge nini sikoyo ekomi mokolo oyo bazali kotuna bango ba question balobi ete bino bokendeki epa moto boye mpona makambo ba DVD me tango bokomi kuna bofiakuli ye ba DVD mosusu yoka bango ote makambo ba DVD wana ezali ete moto wana nde akendeki mpo ete bazalaki na problème na moto wana donc ye moto yango azalaki kaka ete mokolo oyo bakombata bakotomboka nde akende azoba DVD na, na nini na shopi ya motu wana mpo ete bazalaki nde na problème botika lokuta bozali koyekisa biso bakongole soni awa na poto makambo bozali kosala ezali malamu te ezali mabe mingi bandeko mpo ete babiloko bozali kosala boyebaka yango ete ta uta bokopeye yango bomonaka ete bomonaka bino moko te bandeko telema bosalaka mabe na kati ya mboka na biso kongo boniokolaka bato bomoni lelo ndenge boza kofuta bandeko tala lelo bato nyonso tu bareniaki na ntango ya mobutu me tala basituatio na bango wana poto ndenge nini bakoma ndenge nini batikala na soni na mawa ondire mbongo yango mobutu ntango akei na kunda na lilita afuli yango nyonso atie yango nyonso mfu na mbongo nyonso na maboko na bango esila bandeko tala ndenge batikala mitelengano yango na bino bokanisaka ete bozali koloba o mboka na biso kongo tobunda mpona mboka te bozali bamiyibi bozali ba escro tosi toyebi yango bino bobundaka mpona mboka te bobundaka mpona bainteret na bino mpo ete bosali 32 ans tomona deja bizaleli na bino tomona makanisi na bino mpe toyebi balokuta na bino bino bokanisi bokoaprendre biso nini na makambo oyo etali mboka na biso kongo bandeko babolingo bato bazali koluka bavi na bango wana poto nde oyo bakombata bangoni ete bato ya kokende koderage nde bango wana bato bazali koluka mwa kwanga mpo ete basunga fami na bango nde bato balingo bazali kotelemela mpona koloba ete o bakolabo oboye bandeko bino bomitunaka ntango ngwanda na mobutu babandaka barelation na bango na barwande eske bomonaka bato bino bozali koinkrimine lelo bomonaka bango ntango barwande bakoteli biso na mboka na ntango muze kabila ye eske bato bino lelo bozali koinkrimine eske bomonaka bango mpo na koloba ete lokola motema mabe ekomi bokomi kolinga komona te moto azala na mwa succès na ye na poto bokomi kaka sokoso okanelaki motu aleboke boyokani groupe ya 4-5 personne o bacombatant oye kotelema mpona boye mpona boye bamakambo ezanga ntina bozoba tala neti lobilobi awa bandeko lokola bakongole bazalaka kaka bazoba surtout bacombatant bazalaka bazoba babolole ntango bakei na likambo ya Paul Kagame ntango bakomi kuna na paris bakutani mpe na bautu mosusu oyo bazalaki contre arrivé ya Paul Kagame me mpo mona ete komportema ya kongole ezalaka kaka bozoba na bozoba kongole ase komportaka kaka mabe tala ntango bango bakomi bautu barwande wana bazalaki bien posé calme me ti cameraman aye pembeni ya rwande moko azali kolinga kolobisa na makasi e joseph kabila azali rwande te azali rwande lobaloba apres azali rwande komportema moko bozoba na bozoba mpe azali koloba ete amoni alobi ete azali rwande alorke bamakambo ye moko ndenge azali koloba ndenge azali kotinda kolinga ete kondimisa moto wana na makasi ke joseph kabila azali rwande alorke soko otali na moto yango ntango alobaki liboso apesi réponse na ye bie me moto wana azali kosala kaka tu mpo ete aloba ete joseph kabila azali rwande me makambo oyo bozali kosala boyokaka mwa soni oyebi ete na bakombata nyonso tu ya mokili mobimba bakombata oyo bazali le plus bete na mokili apres le crapo ezali nde bakongole ete makambo bazali kosala bozoba ya kosakana te
soda banini mokolo ayaki bandeko toluki bakomba taba monanite mwana mwasi ayili mutu azali kolela bandeko azali kosala maboko boye lokola mwana mwasi liboso ya morgue ya mama embo akufeli mwana ya lichombe aza kolela bakombata bakombata wapi yeye mutu aza kolela bandeko koka mwa bandeko tango mosusu bato mosusu bakoloba yango mama rozali makambo nini azali koloba papa motamba tiala biso nanu babilili totala ndenge nini yeye mutu azalaki koluka bakombata na mbai na miso pe azali kosala maboko kolela lokola neti mama o akufeli mwana liboso ya morgue ya mama emo mwana ya lichombe pe azali kolela botala bino moko pe bomona ndenge nini bakombata bayokisi mo bamonani te bamonani te sikoyo question na biso ezalaki bango sikoyo lit na bango ezalaka mpona nini yangala tolobi ete ezali mpasi mpe mawa ntango bamoni sikoyo ete bato balobeli bango esali bango soni nde omoni mwa ndambo oyo bautaki na belgique bakamati bakatisi mbango bakei kuna mai sans impact bandeko sans impact bayebi ata ndenge nini bako kosorganize te mpo ete basala likambo mokili ayoka bango baza kosala kaka putuku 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 donc sans organisation bandeko na mawa na soni bandeko babolingo botala nanu ndenge nini mwana mwasi oyo yeyi mutu ndenge azalaki kolela bakombata na mai na miso mpo ete bango batikali kanga na systeme ya kokende kokotelanga bato na bashop na bango kobotela badvd mpe koyiba mpo ete wana ezali okasion na bango mpe ezali motema mabe jalousi na bato oyo bango bayinaka bakomi kosala yango nde indirectement mai tala sikoyo moto oyo bango balobaka génocidaire aye mai eloko ekamwisi biso ata kombata moko te alors tozali kotuna liti yango basalaka yango mpona nini bomoni ntango tolobaka ete bautilizaka meme kombo ya bafemme viole mpo ete baluka ndenge nini ya kozwa lidusu babimela na makambo oyo bango balukaka baintere na bango yango oyo deja emonani ntango toyebisaka bino bandeko bazali bato ya lokuta oyo nyonso tu balobaka oyo tozali kobunda mpona kongo ezali kongo te ndenge kaka paster moku nalobi ete charkiteri to ndenge paster moku nalobaka biftek oyo babotola bango yango wana ekoma lelo ete pesa bango vertige bakoma koluka de gauche a droite mai bandeko babolingo tokoyebisa bino ete oyo nyonso tu bazali kosala nzambe ya kokonfondre bango bomoni ndenge nzambe azali kokonfondre bango bandeko mpo ete tokota lisusu na kati na masolo na biso papa botamba tiala biso nanu babilili totala ndenge mwana mwasi oyo yuyu azalaki koluka bakombata na mai na miso mpe azali kosala maboko kolela ondika azali liboso ya morgue ya mama emo akufeli mwana ya lichombe azangi mbongo ya kobimisa ye sikoyo azali kolela koluka ba aide mpo ete bato baya kosunga ye afuta morgue mpo ete mwana abima akende kokunda bandeko ba image s'il vous plaît bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti komona mpe bouti kolanda ndenge nini mwana mwasi oyo na nkombo ya yeyi mutu bomoni ndenge azali koluka bakombata na mai na miso bamonani te na oyo tomonaka oyo bautaka balondre o ba belgique banini bamonanaki te mai mpo na kokende kotelemela bato oyo bazali kosala mwa bacommerce na bango koluka mwa lipa na bango ndenge nini ya kolesa bana na bango nde bango nde bakokende kotelemela bandeko yangana toye koloba ete likambo ya kikombata oyo ekomi na likambo ya jalousie soki moto azalaka na probleme na moninga akamati akoseli ye likambo mpo aluka groupe ya bato bakende kuna bakende kosala moto wana ezalazala yangana ozali komona ete bazali mpe koavanse te makambo na bango na poto ezali kaka kobetabeta poto bandeko bakomi neti bana ya libabe kokende ya mobutu eke na
bandeko ba mobutiste ebele bandeko soko tali bango lelo na poto awa bandeko okondima te ndenge balobaka ete mitelengano kaka ebeteli bango mpo ete bato mingi bozali kolinga koloba verite te me wana ezali verite bandeko ba mobutiste ebele surtout awa bamonisaka bato mpasi na congo tala lelo ndenge batikala bango bazalaki kokanisa ete congo ezalaki lokola babien privé na bango moko kaka ya mwa clan moko boye basalaka ndenge balingi lelo lokola congo ezongi na maboko ya bapeple mitema na bango neti ekufa me bazali koyeba te bango bakanisi ete ata congo yango balobi ete bapesi bino congo bango bakanisi bakokontinue lisusu systeme ya dictature ndenge ezalaka liboso me mbala oyo ndenge peple asi afungoli miso me soki bameki mbala oyo bandeko biso moko nde tokokanga bango na maboko ebele bazali na poto awa oyo bazali kokosa oh non kabila nakokende na congo te mpo kabila nde abebisi kabila nde bote lokuta bandeko ebele oyo bino bozali komona na poto awa bazali kobanga konyata congo mpo na nini mpo ete na ntango oyo ya mobutu ebele basalaka babiyoma na bapeple congolais surtout baoyo bazalaki bagarde civile oyo bazalaka na bafamilia bamakambo basala bato ebele na kin bayebi bango mokolo ekozala ete batie makolo na congo bandeko bamisusu babangaka bakokanga bango nde na bapeple eza likambo ya joseph kabila te bayebi ba infraction nini oyo basala bandeko tosengaka nzambe merci mpo ete na ntango ya deuxième république modele baniokolaka biso modele basala biso yango na tolobaka ete nzambe merci mpo ete joseph kabila aye lelo kotalisa te pouvoir ya peuple ezali kaka ya peuple joseph kabila aye kolakisa biso alobi te peuple ezali biso bakonzi oyo bino nde boponaka biso nde tozali bawumbu na bino ilfo tosala mpo na bino joseph kabila aye kozongisela peuple congolais esika na ye ya pouvoir oyo mobuto na bato na ye babotolaki biso bambula na bambula bandeko na ntango ya deuxième république nani ayebi te ekomaki kaka olindire mwa groupe moko ya bangwandi ya clan ya bangwandi oyo kaka ekomaki ete bango kaka nde okomona kaka e mwana yaya o tatalekia entre temps bato bazali kokufa nzala me lelo baye awa bazali koyebisa biso ete tozali kosala nyonso tu tozwa congo mpo ete bato babanda kolia bien mboka ezala kitoko bato babanda lelo mpe bakomi koloba ete mboka na biso etondi na badiama etondi na bilongo ebele me ndenge ni mboka ezobonga te ntango kotala moto yango boye bango nde moto bakamba mboka panda 32 ans me ezali kokamwisa ebongo soki congo ezali mboka ya badiama ndenge lelo boza kotombola mongongo diama cobalt cuivre me soki boyebaki yango bino bozalaki kodirige mboka bozalaki kotushe na babiloko wana nyonso ndenge nini bosalaka teke peuple congolais ya se retrouve na moma wana lelo mpe bazali koyoka soni te balobi ete tolingi tozwa mboka na biso mpo ete peuple congolais abanda mpe kolia sociale ntango ya mobutu kutu bolesaka biso sociale te bolakisaka biso bobimisalaka ata biso nkombo ya sociale te na minoko na bino lelo nde bokomi koloba sociale mpo boyeya na poto mokili ebeti bino fimbu bokomi koloba makambo ya sociale oyebi ete bandeko babolingo biso bapeple ilfo tozala mayele bato oyo bazali bato ya lokuta bazali bamiyibi bandimaka teke mokili mpe ekotourne mpo ete makambo basali bato na congo bandeko ezali mpasi mpe mawa yango nomoni lelo ete mingi bazali kotepatepa mingi bazali komona mpasi tala bakomi ete na bato bazali koluka bavi na bango na poto koluka ndenge nini bakoki kosala mpo ete balisa bafamile na bango na mwa muke muke oyo bazali koluka nde bato wana babengi bakombata bamobutisa ya kala bakomi kokende koderage bato wana baza kokota na bashope na bango en meme temps bazali koyiba meme na badvd o lit nini boyo bazali kosala lit nati moyibi bapeple kuto bazali awa bandeko na bino bakongola oyo bazali awa boza kokende koyiba bango ebongo soki tokomi na congo nde bokokomisa biso bokoloba ete bokopesa solution na bato bazali na congo oyo kutu ya moko moko a boza kokende na bashop na bango o tolingi boye te me boza koyiba en meme temps bapeple bomonaka mosika oyo bazali bato ya kopesa bokonzi te yango na nzambe azali kolakisa biso makambo ebele
Tshisekedi akei kokota na kati na ngurupa ya bana yango pe akomi ko akomi lokola ye chef ya bato wana. Ngana kanisekedi ye azali penza vrai démocrate menai kokamwa biloko mosusu azali kosala ezali kolekela ngana azali kotuna oyo Tshisekedi oto yebaki to ezali na yango kanga moto alati poso ya Tshisekedi azali koloba yende Tshisekedi. Pwede babiloko mosusu azali kosala na bakomba taba kuluna ya poto ezali kokamwisa. Oko mwana taba masolo mosusu bazali kobeta liboso ya kamera bandeko na makambo bazali koloba. Nazali komitu na lobi oyo Tshisekedi to ezali moto alati poso ya Tshisekedi. Bandeko ezali pasi pe mawa me toko laki sabino. Poto tali sabino model nini ya lit oyo oyo meme Tshisekedi alobaka ete bakomba taba zali kosala lit na bango lit moko ezali juste me. Toko la ki setango mosusu Tshisekedi ayeba gateke bato yaza ko defendre bazali bakulu na bazali ba voyou mais toko la ki sabino ba elemamu a mingi botola ba makambo nini oyo ba miibi ya poto to ba kombatan ba salaka bandeko ezali pasi pe mawa pona koloba ete bato yonde bazali ko bazali ko sala lit moko oyo ezali juste mais nzoka nde bazali kosala lit oyo ezali pona destruction ya futur na oyo etali mboka na biso pe mentalité ya bana na biso oyo bazali kobota ma surtout en na poto papa botamba tiele biso ba image total la comportement ya ba combattant ndenge nini bazali ko pratika même tant ki moyibi na kilokuta na escroquerie nyonso to ezali kokende kaka nzela moko ezali pasi pe mawa. Ba image, s'il vous plaît, papa Botamba. Affaire d'une soirée aller à Mas. Bon, il y a que ba combattant Nixon Mosseng a fini sur ma voyou. Ma combattant belé boy. Fini sur ma voyou, il y a moi le toyé à rectifier, à retirer ma mona et ma parole dans le baki. On n'est pas des voyous. Donc toujours lutter cause moko il y a bien donc il y a à retirer ma parole maïe tant que ma combattant il y a ma bé tant que ma combattant faut apprendre la carte donc il y a quoi il y a ma bé donc aïe boye pour la à retirer ma lobaki wa lobaki na kongo mikili ouais na kongo mikili ok ok avec les combattants, rejoins Liboma. Parce que les combattants, c'est le peuple. On est le peuple, nous. Rejoins Liboma dans nos huités. C'est là. Bah, lui, Michel Bazor, va Boma. Yone, parce que tu es capable de faire ça. C'est là. Dans nos belles idées. Par rapport à dernièrement, l'équipe légale que l'on a cédé à Colabo, ou tout ce que je disais, on va à Colabo, on va cédé, et après on a l'interview de la commune qui est à qualifier le voyou. La policier a peur de fâcher et donc il faut aller à la baronne de l'année, il n'y a pas de voyou. Pour la peuple, il n'y a pas de voyou toujours.
tout ça parfois il y a peuple. Donc le vieux doit s'excuser au monde et les reliés. On a relevé un moment de l'ébélé minité parce que ça va bêtise. On déconne, donc on a l'accent, on a l'ingé peuple. Et puis surtout ça peuple. Du coup ça va. Jamais content avec le bon. On doit tout faire. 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 La musique qui est basée sur ma salité, Namboko yo. Ça c'est fini. Voilà. C'est fini et c'est fini. Non, et au Tigala, non, jamais rebond, on est comme oui. Donc, nous avons changé l'eau à Zate. Et c'est tout, c'est fini, c'est fini. Combattant, on corrige. A retirer ma parole là. Parce qu'il fallait deux les pieds devant les Yalobaki. On est le peuple. Ouais. Les voyous du peuple. C'est nous les voyous du peuple. On est les voyous du peuple, les délinquants du peuple. Nous sommes voyous du peuple. Vous voyez qu'on peut que sa musique a salité et t'es comme ça. Voyous du peuple, vous voyez qu'on peut que sa salité et t'es comme ça. Vous voyez qu'on peut que sa éducation est pas là. Voyous, vous voyez qu'on peut que sa mot. Et comment Mikili a répondre à l'image au Soussou avec les soldats à la polémique. Parce que la polémique, c'est que la métana polémique, la polémique. Moli, pour le moli, bilo, on a mangé. Et le lieu est que c'est toujours colombo. La femme va très très à pays. Ils n'ont pas. Pichel, Pichel, Pichel. Inga, Inga, Inga.
Retirez ma parole, Tokendi. On peut partir. Retirez ma parole. Retirez ma parole au Lobaki Lucien, s'il te plaît. S'il te plaît. Donnez pour la parole, Bissot. Retirez ma parole Nayo Olobaki. C'est simple, Lucien. Lucien. Tomoïté, ça va. Jeannot à la voyou, c'est entre toi et Jeannot. Il a insulté tous les combattants. Non, retirez ma parole Nayo. On est tous des voyous. Donc, on peut retirer Nayo. Lobby, mais nous les combattants, on est tous des voyous. Il n'y a pas d'intellectuels. Non, nous on est des voyous du peuple. On est des voyous du peuple. Ouais, il dit que Jeannot c'est un voyou, nous sommes des voyous. Maman, bye. Bandiko, babolingo, bino moko bouti komona, pe bino moko bouti kolanda. Ndenge nini modeli ya lit oyo bato bazali koloba ete lito oyo bakombata bazali kosala ezali juste pe noble bino moko bomoni yango ndenge nini modeli ya lit oyo ekomi ndekanga ete bamenasaka bandeko na bango bakongole bato bazali koluka vi mpona pasi lelo bakomi kobamba bato kombo ya kikolabo bandeko toyebi te kikolabo yango bazali koloba kolabo kolabo ezali oyo kaka ezali kouta na kati na motema na bango sentima ezali kotili na bango mpo ete balobaka n'importe quoi. Bandeko babolingo yango tozali koyebisa bino oyo nyonso tu bandeko bomoni bato bazali kosala lelo ezali bato oyo ya deuxième république kozanga bokonzi epesi bango vertige bakomi kolukaluka bato na masolo ya lokuta bakosela Joseph Kabila bandeko mpona kolinga kobimisa mwa image moko boye bandeko soki lelo totali tofandi kimia toye kotala me tolobi me na Joseph Kabila na bango bato oyo bakambanga biso pendant 32 ans malgré bazali koya lelo mpona kopesa biso batheorie kolakisa biso ndenge nini kongo ekoki kobonga me tozali komona ete Joseph Kabila azali president moko oyo ete il fallait tozala na ye depuis kala na Congo po ete tolekisi ler pamba na bato oyo bazalaki koyela biso kaka badiscour ya lokuta na lokuta bandeko okomona bango ya kobetela bino badiscours banina bapromese bazwi libanga baposa bakenda libela bandeko bamonisi biso mpasi na ntango ya deuxième république yango ete makambo oyo Joseph Kabila azali kosala lelo epesi bango ndeki mpelekese bazwi vertige bandimaki te bango balobaki ete Tshisekedi nde azali populaire kuna na Kinshasa me ndenge nini ekomi lisusu bokomi koyelela bato basangani na Tshisekedi te bangomona o me bino balobaki ete peuple ya Congo nyonso ozali nsima ya Tshisekedi bomoni bozali komikosa kaka bino moko bozali komikosa mpo ete boyebi te ke le rais ndenge azali wana Joseph Kabila ndenge azali wana peuple ndenge alingi ye bandeko mpo ete makambo oyo Joseph Kabila azali kosala na Congo bato ya deuxième république jamais batikalaka kosalela biso yango bato ya deuxième république batikali komonisa biso kaka bapasi na bapasi yango wana tozali koloba ete nzambe merci otindeli biso un jeune président oyo azali kosala bamakambo ezali kongonana bandeko mpo ete baprofetizaki deja avant bato ya deuxième république mokolo oyo Joseph Kabila azwaki bokonzi
babandi ko prophétiser eh Congo ezali mboka monene mwana ana kokokate Congo ezali na basekele ebele ye kokokate ebi babakambo ezali na Congo est-ce que mwana ana ebi yango bandeko bandi makite bakanisa ke de Joseph Kabila ako mwana kimona meso pona nini babandeko le babongo po ba mobutise ba ebagete basi ba kimaki na bambongo nyonso ya mboka ba ebagete kuna 0-0 bazalai ko beta bulla ba nyongo oyo batike laba batika na Congo balobi te arko kokate metala ndenge nzambe ayeko confondre makambo ti lelo ezala bangwanda ezala bakondi bakonzi mosusu ya ntango ya ex zai bakamwaka ndenge nini Joseph Kabila abima na kati ya situation ya pasi oyo ndenge balobaka ete chamo aleki na kati na lidusu ya tonga bandeko situation batikaka mboka na biso bandeko Joseph Kabila te c'est un président à féliciter un jeune homme tout à fait na makambo ya sali na Congo bandeko te il faut ko betela ye maboko il faut ko betela ye maboko bandeko nazali koyebisa bino ya solo Joseph Kabila a traversé na kati ya lidusu ya tonga o ndenge balobaka ete charmant akoti na kati na lidusu ya tonga pe abimi na mopanzi mosusu pe bato bakamwe po ete bamobutiste bayebaki kaka ete ndenge situation ya mboka ya Congo etikali na ndenge bavuzunaki bapesi nyonso ya leta na ndenge batikaki 0-0 babandaki kozela koseka balobi ya kokoka te akokoka te akosala elongo te me oyo ndenge balobaka ete makanisi ya bato ezali ya nzambe te tala nzambe ayekopambola nzambe ayekotia loboko epai ya Joseph Kabila lereisi bandeko mpe makambo azali kosala na Congo mpo amona ete motema pembe motema malamu oyo nyonso tu Joseph Kabila asalaka na Congo vert ezali kokende kaka vert nzela ya kofungwama me oyo bamobutiste lokola lokute ezalaka motema mabe tala ndenge batika biso na situation ya pasi me nzambe asi afungoli biso miso nzungu oyo esika bokangaka biso bino bato ya deuxième république lelo nzambe afungoleli biso nzela mpe tomoni claire papa Roger napesi yo maloba merci mingi mama rosali mpona kopesa ngai maloba bandeko babolingo bapeuple congolais tozali koyebisa na bino il faut boyeba yango ete bato oyo babengi bakombatan liti na bango bazali kosala ezali mpona Congo te me ezali mpona ba interet na bango personnel parce que soko teli na kati na liti na bango lokuta kaka bango eskokeri kaka bango makambo ya koinventele baninga kaka bango bamakambo ndenge na ndenge ya mabe kaka kati na bango alors boyebisa biso Congo yango bakokamba yango ndenge nini oyo bazali koloba ete soki bakomi na Congo bakosala tu po ete tobanda kolia 3 fois par jour tozala bien makambo nyonso tokende malamu bandeko il faut tomonaka mosika il faut tomonaka mosika bandeko po ete oyo nyonso tu ezali bamaskarade lokuta bato yango bakomi bango nyonso tu lokuta baoposa congolais ata oposa congolais moko te oyo azali koloba verité epui lokuta na bango ezokende na sens ya mabe mpona nini olie ndenge balobaka ete na ntango boza na guerre lokuta ifale ezala na ndenge ete boza kotrompe vigilance ya ennemi mena lokuta sikoyo ya bakombata na badirigea na bango baoposa congolais ekomi kotourne kaka contre bango moko bandeko tala par exemple ntango Etienne Tshisekedi aye bakosi na peuple congolais ke ono aye mpo ete Nicolas Sarkozy abengisi bango na président Kagame mpo bakende kosinye bamikanda mpona koyebisa bango bamakambo ndenge atala kuchakudi alobaki alors ke Tshisekedi ntango aye na situation na ye ya malade azalaki ye azalaka moto oyo azwaka bakisi ntango nyonso bamoma na ye ekomaki ete ifale azwa bakisi yango na ete epesaki ye meme crise asalaki crise na niveau ya Congo ifale ya rapide kokoma komi awa bandeko mpo omona ete lokute na bango bazali kokosa na kaka bango na bango o ntango akomi Tshisekedi sikoyo eloko nini asali
na mwana na ye na bato mosusu ayide pesi ya circuit fermé balobi te soki to bengisi ambulance ekopesa faux basololi na ba autorité belge batindelie cortège na ba garde po ete bazwaye babimisa ye na ndenge ya ververtine hôpital makambo toza koyebisa bino ndeko moto akosa bino te ezali vraie version po ete bato bazali kaka kokosa bandeko olie kutuna okute na bango ezala na sens moko tozali komona ete na sens oyo ezali mpo na intérêt ya peuple mais lokuta yango ezali kokende kofrape kaka bapeuple bango moko bandeko tina aéroport tala kaka bakombata ndenge bayaki ba parvenir kokosa bango asake na hôtel or katelemi na nsima ya bavitre na aéroport aza komona na ye ndenge nini bakombata bazali wana oyebi likambo oyo asali bato ebele bazwi déception balobi ete vraiment oyo ezali signe ya nzambe alakisi biso mpe eloko ya malonga to satendre te epai ya tshisekedi bato ebele balobi yango soki ezalaki biso bato ya zoumel mille tolobaki yango wana bolingaki boloba a wana ezali mama mama rosali moto alobi a wana ezali papa roger moto alobi mais bato bango moko bazali kosupporte tshisekedi balobi ete en tout cas jamais babiloko oyo tomoni ezali signe ya monene nzambe alakisi biso koma koki kokende kokosa biso bongo epuis po omona ete ntango aremarkeke baremarkeke bakongole bamoni ye epesi ye lisusu kanda alingi ata kosaliwe ata moto te litutu ya ndenge wana bandeko oyebi babiloko mosusu ilfaut komonaka yango ilfaut komonaka yango na miso bandeko mpo kongole azelaka kaka soki likambo ekomi ya na ndenge ya makasi akomi koloba soki toyebaki elingalaa na soki toyebaki nde mabe bandeko bakombata oyo basalelaka bato bakelelawa kagame wana kagame bo me kagame yeyo aye na paris basali nini mokolo kagame akomi ata kombata moko amonani te yulumudu ye wana na nzela aza kolela wapi bakombata wapi bakombata ondire mwasi akufeli mwana elichombe liboso ya morgi ya mama ye mo aza kobelela po ete bato baya kosunga ye basombela ye ata cercueil bapesa ye te mwa mbongo na maboko po ete aluka moya kokende kokunda mwana yulumudu aza kosala boye bandeko yawana tolobi ete lokuta na bino bandeko ngai natalaka nalobaka ete na balokuta oyo bato bazali na yango un intellectuel soki azali kolanda kaka bato ya boye azali kokende na kati ya éperdement 5 miyeba yango na omoni ete makambo na bango nyonso tu ezali kozwa kaka echec bandeko oyo ezali signe ya monene oyo ete nzambe alakisi biso ete tshisekedi akomemela bakongole rie ya sika na kati ya kongo akomemela bango kaka ete makambo ekozala ete ntango ya kozwa bokonzi toza korevele bino yango ntango nyonso moto akoki kokosa bino te ndeko soki lelo basali kaka je balobi bon tshisekedi lelo bokonzi yango oyo bokomona bato oyo ya londres bakoya bakoloba ete biso mpe tobundaka mpona boye tolingi poste ya boye oyo ya belgique mpe bakoya biso mpe tobundaka boye mpona boye bandeko okomona gere ekobima bakongole na bakongole ezali kaka ndenge moko tozomona te lelo bozokanga o tolingi egypte o tolingi tunisie mais bomitunaka te ntango bolobaka ete bolingi egypte bolingi tunisie mubarak ye wana depuis akenda ti lelo bomoni ndenge baegyptien baza kotepatepa guvernema mpe ya malonge eza te basala bo o tolingi te basala bo tolingi te bomoni bango bino bokanisi ete bamakambo bozoba batunisie nini bino bokanisi kimia nini ekoti na egypte ekomi kutu mobulu lisusu koleka ntango mubarak azalaka ndenge moko mpena batunisien ti lelo kotepatepa kaka alors ke badiktater yango basi bakei mais eloko te bino bokanisi kutu na ndenge ya bino oyo na ndenge bozalaka na baraisonnement ya baboniama bino bokanisi ata lelo soki joseph kabila akei batikeli bino bakomba te balobi bo liboka yango likolo ya mesa mboka mbamboka me bokomonisa bakongole bacouleur nyonso tu mpe kozala somo bandeko nazali koyebisa bino ya solo
Ngai papa Roger nazali koloba ata lelo bato bandiminga te mais nazali koyebisa bino moto moko te na oyo ba opposa Congo ezala Tshisekedi ezala nani ba komemela biso solution ya malunga te na Congo solution ezali kaka nini solution ezali boye ndenge toujours président oyo azali na likanisi ya kotonga yo ye ngai toye to sangsa ba mayele to pesa na maboko poto tonga mboka solution ko route pa ya Tshisekedi te solution ko route pa ya Ngwanda te solution ya Congo e ko route kaka na makarisi ya mayele oyo ba kongole biso tozali yango to pesa ni maboko poto tonga mboka nzambe asa pesi biso mayele mais azali kotala bato na pesi bango mayele mais ndenge nini bazali ko konga ko faire fonctionner mayele na bango te et comme il y a les longs gars macambatiga les longs gars on va coller on va kendeke la bas shop et si quand bas ninga basali qu'on luka vi na bango qu'on sera dans bas dérangement dans quatre bas shop qu'on pute là bango bas DVD et zali pas si peu mawa bon tiga les gars bas tu y a bas trouble bon ça vous semez bas trouble partout oh comme on a bas combattant mon sous bandego à ce moment là shop y a bateau à ce coup les amis soutenent bas potina mis sous salité mon logo solo Aza kuyate, engai kumbata, longola ba nini ya jube, longola ba nako yiba pepai. Bandeko, mwaza kwa wikisa ba kongole soni. Yerona, tewe kwa mwona ete, oye bo zali kosale, zali litite. Ezali vio, ezali kivol. Ezali volo, oye bo zali kosale, zali litite. Bo zali ne, bakutala, nako yiba sabino ya solo. Ah, na poto wa. Ezana bato mosusu. Ndenge vi na bango etambolaka na ndenge ba succès ya makam na bango etambolaka bato mosusu bazalaka na jalousie na kati na mitema mais sikoyo bakomi ko se manifester jalousie yango na ndenge nini na ndenge ya bakombo ya nzela ya kikombatant bakoki kobotela olikamba kosi okolabo ale balukisi ko mwayebo nini bake de kobebisa babie na yo mais baza kokosela makambo okolabo soko zali bo okolabo wana niyo sote zali mitema mabe me tozali koyebi sabino bo matabo kita nzambe ya ko pesa bino lifuti na bino bo yebaka yango Joseph Kabila bo matabo kita azali na 5 ans na ye mobimba pe ngai nazali koloba yango papa Roger 5 ans wana toko pesa ye mpona mboka ekokomela bino 100 ans oyo ndenge balobaka ete nzela ekokomela bino molai makolekokoma bino kilo po ndenge ezali wana bozali komonisa bato pasi ba innocent tango bazali kolele pa ya nzambe nzambe azali zoba te nzambe azali komona ba makambo nyonso bozali kosala pa bato nzambe azali komona me bokozwa eloko pe te nzambe azali zoba te mingi bakomona bango ndenge bakotelengana na poto po ete bozali mitema mabe bolingi resite na ya bandeko na bino bakongole te koma esplike moto azali koluka vi na ebandeko par exemple ngai nazali na shop na ngai na sombi ba DVD na nga po na ye na ye na che pwete na gagne mwa 5 euro. Alo, yo ko ye na ide lo biete. Ano, longola ba DVD la. Bon, soko lo bi na nga longola ba DVD wana. Alo, pesa nga ipe mbongo na nga ye beneficio nga na zago zela na ba DVD wana na zago teka. Pwete nga na depansa ki. Eske makambo bino bo zali ko sala, bo zako rezone. Yamana to lo biete, mi tema mabe na bino. Yamana ezali ko sala ite makambo peke ne libosote. Bomoni, telma espoir na bino ekoma ki ya makasi epe ya Tshisekedi bomoni ndenge nzambe akomi kosala ntango ezali bamoma yo ya bakampagne bato bazali kobaluka kokende na baregion bomoni Tshisekedi yewa aye kovanda awa na poto po nini ndenge ezali wana munganga se abeti ye batonga repo po repo repo wana bandeko eske ekobanda kaka kozala kaka mukemuka ke na Kinshasa aifo ye mbangu batonga aifo ye mbango mela bakisi ekozala kaka bongo yangana balobi ete ilfo bosala keba ilfo bosala keba bandeko mingi bazali kokanisa ete ntango bazali tozali koloba boye oyo tozali kofinga Tshisekedi te tozali kofinga Tshisekedi te me tozali koloba verite po ete ntango tozali koloba likambo ezali komonana oyo ezali mpenza ndenge wana bandeko ezali verite ezali kofinga te parce que jamais tozali kofinga me tozali koloba verite Tshisekedi azali malade azali malade ifo kondima yango me kolinga teke bo bandeko utilize koprofite kokosa batuke ah no Tshisekedi aza na bonne santé bafrançais babengisaki ye banini bafrançais babengisaki ye wapi
Mais, il y a mon dosali qui l'a été, bon, père, c'est un bon hôpital, tu sais que des années hospitalisé. Problème, c'est que tu es bandeko. Mais attends, moi, parce qu'on peut noir, bazali déjà n'a cessé, bazali, qu'on sort la banquette. Bandeko, mon colosali, bon, te mon colosali, radio Jumel 1000, et côté que la gaga radio à peuple, mon colosali, ben, information de Gozoa, et, Okoye bisabino, même hôpital Oyo, est-ce que tu sais que tu vas traiter qui est, pena docteur Oyo, même comme on a eu, tu as coupé sa yango. Pourquoi tu te dis que ça va bien, tu es radio, je mets le mille, les alliés radio, il y a ma sécurité. Bon, quand il sera né, tu es à la galie, c'est qui. Alors, il y a mon tozali, qu'on s'en a pas de marche. Avant que la radio n'abîme son bakangayango, alors, banda déjà pour cela, calcul y a bambongo biso de futaga, y a taxe en Allemagne, pour être ozongi c'est la balma, olo ba été bon, na yego pesa bino mbongo na bino, pour être nambongo bateau ba pesa bino, pour être na lingi de radio bakangayango. Mais, y a bakangayango, Allemand azali loko la Belge te, Allemand azali loko la Français te. Allemand azali moto oyo a cédaga pamba pamba te et pas Allemand ce que Allemand moni a cédé c'est que penza obimi moto qui penza que na ba démarche no sali wana Allemand di melio Allemand a cédé mais Allemand azali neti Français te Allemand azali neti Belge te pour être Allemand ce que le bi oui oui na e koti kala oui pour a changer oui ou neti kala non il faut azo penza ba élément moko ya makasi. Alors, il y a un autre qui a été bolingo. Tu es bien, tu es bien, tu es Radio Jumel 1000, et tu es bien, tu es belé, bolumbu polele. Tu es ba vérité na bango. To ba lokute na bango, nyoso tu es bien, tu es bien, tu yango polele. Bandeko, quand tu es bien, tu es bien, tu es mais maintenant, tant que je suis journaliste, je ne sais pas si je suis question de me camoufler, je ne sais pas si je suis en train de me camoufler, je ne sais pas si je suis en train de me camoufler, mais je ne sais pas si je suis en train de me camoufler, et ça, organisé, pour être le coup de la radio Jumel 1000, et personne qui a déjà information, il y a vérité, je ne sais pas si je suis en train de me camoufler, je ne sais pas si je suis organisé, interview. Mais je suis en train de me camoufler, je suis stationné dans l'hôpital, je suis en train de me camoufler, je suis en train de me camoufler, ba senga ki bongo pona nini po ete chisekede zo occasion ya koloba me bandeko bota la tabino moko na interview ana ozomu na kaka ta soke zo loba ozomu na kaka mutu azo force o ndenge na tonga mobutu ndenge bazai koloba vie le pas force bandeko toza koloba yango eloko yango ezala ka ndenge ni bango ebi sa force o force force o force ndenge mobutu azalaka. Mais comment il attend que mon baïm si mon bouton forcé, mon bouton au coca souté. Forcé à son coca souté. N'engue mon copé. Ce qui est au talibé, batou bago boma. Bazango boma, tu sais que tu as petit fait. Kaka bate à IDPS. Ah, viens forcé, forcé, forcé. Tu sais que tu passes à vous forcer. Ah, forcé, forcé, ça vous forcé. Mais, et vous comme à mon maman, ouais, que au moins, peut-être que nous avons été. Viens forcé, forcé, mais, et je simbali sous souté. Bandeko, biso to zali ko finga te, ndenge bazali ko to zali ko finga tshiseke, to zali ko finga te, mais to zali ko bezali vérité, tshiseke de na poto yaki na problème ya problème ya santé, azalaki apika ki ba crise na yekuna na Congo, yango ne fallait pas ravitailler mbongo mona monganga. Bandeko, bota la tête ba image tango ba bibi na aéroport brusquement, o bandi baki te ba Congolais ba komona bango. Bon, t'as l'air moi si les zagi troublé, à Kende boy, à Baluka boy, à Zonga boy. Donc, moi c'est eux qui sonnent, tu sais que du peu sonnent, tu sais que du local à Zalé, à Moutamis, ou à Kassi, à Nili, tout, tout, bandego. Bon, bon, t'es nion, surtout, bon, bandego, pesaye, à Kati, à Moubanzadi. À l'ingé, t'as qu'on réponde, la bambote, on a t'es, mais bandego. T'as zali, quoi, bisabino boy. Il faut, boy, bayango. Soki, radio, zoumel, mille euros. Et t'y qui koloba. Ba vérité est belé beaucoup et ba yango te. Yamana bazali ko sala tout bazali ko luka ndenge nini. Ba ko étouffer Radio Jumel 1000. Mais Radio Jumel 1000. Pour étouffer yango, il faut zala. Tolo baka na bino. Bon mona ka yango liseki. Bon baka ete radio na biso zali ya simandaku. Mais to pesa bino kaka kondisyon. Tolo biete. Soki radio na biso zali ya simandaku. Bo zali na facilité. Alors, bo étouffer Radio Jumel 1000. Etika kuluba. Wanande. Mokile koloba ya solo radio wana ezali ya simandaku. Mais,
Bon, pendant que l'Ukara 2000 depuis Kala, tu tiens Kabino toujours contre Miriam Akwanza. Tu tiens Kabino toujours contre Miriam Akwanza. Mais bon, il y a des gens qui ont été. Le coup de la Bino, il y a des gens qui ont été. Le Congo, il y a des gens grâce à Radio Zoumel 1000. Mboka na biso de l'ingilis sou batouba sakana na biso te. Batouba nyo kwa mi mingi na kati ya Kongo. Toko ki kon dimagaka babo zoba na bino te. Le repè bazali kon yato zali kon sel bo ete. Po ete pepe kongolais zala bien. Pepe kongolais ba na golia social. Bo zali kon loba pepe kongolais zala bien. Pepe kongolais ba na golia social. Ba ango mboko kubino koutou batou na bino te. Kope se exemple. Batou ya IDPS. Nenge bazali wana. Kese koutou ya parti ya IDPS. Tant que nous sommes mon boulot dans mon boulot, il faut que le peuple ravitaille Bango. Nous avons pour le bien de Bango, nous avons mis la bateau. Solution à la guerre de Congo. Botika ko kosa bateau, botika ko distraire bateau. Ou est-ce que nous sommes pour distraire bateau, ou est-ce que tant que le Congolais nous sommes avec la porte de Jomaele, Pesa Maele, Naoto Sangisana Maele, na bateau Moussousou, tant que nous sommes en Boka, ou est-ce que nous sommes pour distraire Bissot ma peuple te. Donc si tu es bien, le coup de la bino, peut-être qu'on dit ma bino, ni sous-souté, nous avons assez à révéler Bissot. Ton boy était un jour, ton simba moto, ton loba, soki toye baki. Ouais, te, balingala, oya, soki toye baki, tango ya mobutu, ton sali ya ngomingi. Lelope, toye komo na ete, nous avons révéler Bissot mon vrai bon moto, vrai face, ya Tshisekedi, donc ton koki jamais concédé na ba makambo oyo, et zangatina. Oh, Tshisekedi, docteur, oh boy, mais. Ba titre wana obino bozali ko pesa biso. Oui, malam. Tshisekedi di docteur, Tshisekedi di boye, ezali malam. Mais, soko totali na terrain, ba comportement ya bato yango, ezako correspondre te na ba makamboyo, bango ba lobaka. Oyo kuna zali docteur, oyo kuna zali boye. Problème ezali ete, to zali na besoin ya mayele na yo, na ye, na ngai, to tsangisa to tonga mboka. Ko tonga Kongo, to e, to, ko bonga ya Kongo. Ton avancement est un peu comme le Congo. Bon, quand il s'est que nous sommes tous les gens qui ont un cerveau, tu sais que dit. Parce que ce qui avancement est un Congo, ils ont un peu de cerveau, tu sais que dit. Mais ton lien qui tombe en été, parti à IDPS, ils ont un peu de parti, mais ils bien organisé. Pekes na bango, ils ont un peu de bango na ndenge ya gusakanate. Mais non, quand la bazali bato oyo, bazali ba problème na kati ya kes na bango ya parti, pe bazali même ko luka mbongo pe ya ba peuple. C'est que bango mbongo bazali na lubatu ya ba problème, donc ba meme la biso, rien na Congo. Botika ko distraire ba peuple, bon meme la nde ba peuple makambu ya bien, botika ko yebisa ba peuple ba makambu ezangatina, botika ko distraire peuple na ba discours na bino ezangatina. Ya wana tellement l'okoute l'équipe bino bo komika ka, oh moto bo ya pesa ka discours te, oh moto bo tozo na besoin de discours. Discours e gopsa le lobote. Tozali na besoin de discours, mais tozali na besoin ya makambo moli sa mandenge Joseph Kabila azali ko sala. Bon lo ba ki mingi Joseph Kabila boy. Joseph Kabila ye wana awuti ko pesa discours. E sali bino soni, discours mwane na pesa ya kafu kafu. E sali bino soni, bo komi siko ko luka ba rezon monsusu. Alors, bo tika makele bo zali batu ya lokuta, to kondi ma bino te, to kondi ma bino te, me bo ye baka yango ete, un jour, Mokili ekotu na bino compte na ba bêtise nyosu o bozali ko sala pe boye bakate ata bana na bino bazali ko bota mawa un jour bakotu na bino bakoloba me papa makambo bino bolobaka ezalaka bongo te eloko nini etindaka bino po ete bokosa bongo bokozanga réponse ya kopesa bango mama ozali na pesi yo maloba. Merci mingi papa Roger pour na kopesa ngai lisusu maloba. Bande ko congolais pe bande ko congolaise na banzi ete bino moko bo uti ko landa na onye suto uti ko loba. Il faut boy ba yango ete moto moko te na poto aya ko yebisa bino ete oh non. Ndenge zali na lito tozali ko sala po ete tozali na souci ya Congo. Moto moko ta zali na souci ya Congo tozali ko kosa bino te. Po ete soki bato bazalaki na souci ya mboka bilembo elingaki banda ko monisama. Me bilembo ya lelo tozali ko zwa kati na bango. Lokuta kaka kati na bango. Eskokeri kati na bango. Ki jalousi kati na bango. Ba makambo kaka ya mabe mabe mabe. Yango nde balingi ko memela biso yango na Congo. Bo moni teke. Bazali kaka bato balingi nde ko kende ko tiela biso lisusu moto na Congo. Po ete makambo bazali ko sala bandeko. Biso jamais tokoki kondima bato ya boye. Na kati na mboka na biso baya ko sala babo zoba.
Bande koba bolingo. Boyebi ete mboka na biso ndenge zali wana na betap nyo soto o biso ba kongole toleki. Si koyo to zali lisusu na besoin te moto ayate ya bimise la biso ba pake. Oh non, gaide so ki bondi mingai. Gaide na gosala ete pwete bino ba kongole bo banda kolia 3 fois par jour. Eh, gaide so ki bosali bo bande ko ba diskour wana betap wana to si toleka yango. Ba diskour ya kolali sa pongi ya ba promesse sur promesse e loko moko e sala makate. Yerale tozali kolinga politiki ya Joseph Kabila kabange pwete. Maloba moke mosale zali komonana. Epe ya Joseph Kabila ande tozali kosepela. Ayaka na ba diskou ya ba promesse pamba pamba te. Yende komona mosale salami sima ye koloba. Voilà. Biso to linginde bato ya boye na mboka na biso. To linginde bakonzi ya mboka ya boye. Bandeko. Po to la kisabino ete. Boyebite suki mokonzi ya mboka. Azali malamu pena ba ide ya malamu. Meme ba ministre na epe ba mbanda kosala kaka ba malamu. Bon, moi, je suis ministre de Joseph Kabila. Je suis un ministre travailler Kitoko. Je ne suis pas ministre de justice. Papa, je suis Bambi. Je suis un sala Kitoko Mbote. Je ne suis pas un magique Simba. Kitoko Mbote. Je ne suis pas un ministre de Lokola. Je ministre Ndenge na Ndenge Obiso de Yebi. Kitoko Mbote. Pe ba oyo bazali ko sala malamu te. Pe Joseph Kabila azalaki ko azango tia bango pembeni po ete alingi nde bato bazali ko sala po na intérêt ya mboka. Bino moko bomoni ete Joseph Kabila ndenge azali wana alobi ete oyo biso bakonzi ya mboka tozali ko sala ezala po na intérêt ya peuple. Mais na tangu ya deuxième république toyebaka ke biso ba peuple ndi foto sala po na intérêt ya bakonzi. Toyebaka te ke tozali na avantage monene na oyo etali ete mboka na biso république démocratique du Congo. Mais Dieu merci na ndenge ete ba makambo nyonso ndenge tozali komona yango nzambe asungi biso lelo oyo tomoni lumière pe ndenge ezali wana tozali koloba bakongole nyonso boya topesa na mayele implis oyo nyonso to azali na mayele ya moto yaka kopesa yango na kati na mboka totonga mboka po ete mboka na biso ndenge ezali wana bandeko ba bolingo elingi koloba te ke Tshisekedi nde moto soki lelo akomi wana mboka na biso solution ya makambo nyonso ezwami ndeko soko ozali kokanisa bongo wana ezali ndenge babengaka bandoto ya baba kokanisa te ke servo ya Tshisekedi nde ezali na basolution nyonso tu ya Congo te solution ya Congo ezali ete yo ye ngai topesani mayele ya malamu mpe tomtie yango a politike na mboka pe mboka ekei liboso batika kolalisa biso pongi na badiskour ya lokuta parce ke badiskour wana yango nde emema biso na kati ya aveuglema ti na ndenge tokomi lelo bandeko lelo nde tokomi kosutuka ete bakonzi ya mboka nde bakosala mpo na biso bapeuple me na ntango ya mobutu toyebaka yango te na ntango ya mobutu bandeko baprendre biso meme ke peuple azali mowumbu meme ya mwana ya baprendre biso ke peuple azali meme mowumbu ya mwana ya général na ntango ya deuxième république baprendre biso ete peuple azali mowumbu meme ya bana ya ba PDG bandeko. Donc, ba maltraitant qui biso sur tous les plans. Mais les gens qui ont été tous les gens qui ont été en sonité. Ils ont été en train de caméra na bango. Pour na goyer les bosses, ils ont été en train de faire des Congo boye. Mboka na biso etondi diama. Mboka na biso etondi kita. Il faut tout ça la boye. Pour na boye. Tout ça la boye. Pour na boye. Et mboka na biso tout ça la boye. Mboka na biso bandeko. Lika boko kamwa. Alors que tango bango boko ba kambi mboka pendant 32 ans, ba diame ezalaki wana, ba bakamonyo so ezalaki wana, ba koki eloko te, pe ba tiki mboka na banyongo. Alors, soki lelo bango bazali koloba ete Joseph Kabila mboka na biso etondi kita me peye ezali na banyongo. Alors, bomi tuna sikoyo, bango sikoyo na tango ya deuxième république. Banyongo mboka na biso ezalaki kozala na yango. Ezalaki ya nini, po ete bango balobi ete, Congo na biso na mboka na ba richesse dozela yango Congo ekozala ba nyongo te. Alors bino bato ya deuxième république boyebisa biso ba nyongo yo Congo siko ezalaki nango ntango bino bozalaki na bokonzi ezalaki ya nini lelo bato mosusu okomona bakokumisa ah mobutu atikeli
biso la voix d'Isaïe, c'est bien. Mon bout d'antique le biso palais du peuple, c'est bien. Mon bout d'antique le biso stade Kamaniola, c'est bien. Mon bout d'antique le biso CCIZ, c'est bien. Ezali malamu. Mais bandeko, landa na ndenge ya réalité pour le but mon bout d'antique le biso. Mais mon bout soko la ni na biloko wana nyoso, ezali kaka ba biloko oyo, etika biso na ba nyongo pe, na tango ya deuxième république, ba si soka ba nyongo wana te. Oh lelo, tozali komona, parce bile mokanisi ba nyongo wa Kongo ezali nini na tango ya ex-Zaï. Bo zali kako sepela, ala vodi Zaï boibo, biloko ebele mon bout d'asali yango kaka na ndenge ya ba nyongo. Ke ba nyongo ngo yango lelo biso pepe tozali ko subir. Bozaka kokumisa kaka palais du peuple ya boyeboye bandeko yamana tolobiete tango ya ba vielu ya ba chisekedi ya ba oyo bato mosusu ba ngwanda ba vie wana ba bandeko kosa biso tozana experience ba jeune bana experience te mais lelo Joseph Kabila tobete liye maboko po ete aye kotelisa ete biso ba jeune pe tokoki kosala quelque chose na mboka na biso po ete mboka ekende liboso. Lilo na sepeli mingi pointe, Joseph Kabila eko tia biso na katina. Limiere ya kolakisa ete, ba peple bako sa kabino, ba jene pe bazali na katina mboka wa Kongo, bako kiko sala makambo ya minene, bandeko. Yangone pesa bango mitema likuni ya kokosa ete Joseph Kabila, atanga te bani, bandeko, bino bato botanga, oye boye la kabiso ba diploma, oye ba docteur, oye boye, bandeko, bino ba docteur batu ya mayele, bo mani indenge botiki mboka na biso, mboka na biso botiki ya ngozamba, lelo chiseke di pa zango zwa kuraje zango lo baete. E president soki azali jeune, azali ko pesa diskuta zana experience te, dongo akosale ilo bote. Me chiseke di abosa nike, ba makambo Kabila sali na Kongo. Soki balobi batu na chiseke di bo, yo zali lideri ya kalo, salga pena mobutu. E loko nini otiki na kati ya Kongo, ata na kabe ya kamuanga bandeko, bogo kute ilo bote, ata po ya pamba. Et bon, moi, c'est que l'expérience en haut, tu sais que des gens le bazar n'a rien dit. Bah, il y a une expérience, il y a un moutou. Ce que tu as dit, bah, est vrai, oh, yé, à tiki. Ce que tu as dit, bah, est vrai, oh, yé, à tiki. Bandeko. Attends, est vrai, mon côté. Attends, est vrai, mon côté. Et les gens ont pas ça, mais on commande à petit, c'est que du monde n'a pas. Si. Mais ceux qui balobi le bas joie, na makambo Joseph Kabila sali. Na oye bango politique depuis ma bandana mobutu bandeko. Et l'autre côté. Donc politique na bango zalaki kaka, ya ko signé ba mitanda ba ke de ko pendre batukuna na. Ponga bi. Ya ko sala ba ko pou ba ba ndenga nini ya ko teki sa mutu ya Lumumba. Pe ya ko sala tu ko signé ba mitanda pou ba ma papa na Pongolof. Ba makambo ndenge na ndenge bandeko ya mwana tolobi. So ki lelo to bandeko lo bangaka ba krimo uchi seke di asala. Wana omori bato ba bimisi manzaka ba komiko lo ba apre ni mozo ko lo babwe. Me bino bato ya libo sobo ebi kanga apona ko bimisa ba krimi ya bato. Lelo uchi seke di azali ko lo baite so ka zui bo konzi. Bato mo susu ifo ba pase na justice. Me ye pe azali ko ebate ye ifo le kana justice. Ye ata makambo ya sinye ba papi ya sinye pona ba kimba. Ye penza ifo ba sambi sa epona yango. Lelo ba naona ya ba kimba ba tika la ba ofele. Pe ba naona to ebite vina ba ngosu ke tika la ndenge nini. Makambo ata ya Lumumba. Ye loko la zali na bomoi. Ye ifo pe justice sa la pona ye. Azali na ba krime bele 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 yo ya sala. Mais ba ke yango na no tenzambe merci to ye ko ye ba ba krime na ende sikoyo. Neto ye ko ye ba ete bandeko, po bino bo ye bagate. Soki, lokola ba kongole mingi balinga gana bango go se dokumante te. Soki okeyi meme, atana, bibliothèque, oluki bibliothèque moko ya ba belge. Luka nga ba bato ba sala wakuna bandako sola na bango ba, oh ba ebi histoire ya Kongo bandeko. Oko mona ba korelate bino vraie histoire ya Kongo, oh ya zo mona ete, surtout na makambo ete li ba krim. Bozo mona gaga, kombo ya chiseke deza go se repete kaka na makambo ya krim. Bena tango wala to eba gete, ba krim wane zala ika na mobutu ye moko. Menzo kate, chiseke di pa zala gina kati. Ya ngoto lobi ete, ba belge yon denge bomona ga ba belge. Ba yebi ba makambo na biso mingi, tango bino bosa ga makelele bolo baka. Oko finga ba belge pe ba se kaka.
paeta ba belge neke bazaliona bazalina ba document na bango pe ba bomba evanda ozoyoka un belge za ko lobaite nani akosi bino te chi sekedi azali maboko propre nani akosi bino alobi bino bo evite le lo soki mboka na bino komi na déséquilibre chi sekedi azali parmi bato wana ba tchem mboka na bino na kati na kao un belge aza ko lobayango ndeko pointe ba belge au moins biso bato mwindu ndeto za landenga nini tango histoire salamaga etikali kaka de bouche à l'oreille mais e pa ya mondele mondela koma ganyoso nanya ndimakite un jour ba archive ko bima o ti seke de zako ko tombo la mongongo pona ko se justifier na liwa ya bakimba ndenge nini ya pesa ki ordre nanya ndimaki mais bandeko ba belge ndenge bazali wana boyeba kayango ete tango mosusu oyo kaka ndenge balakisi biso ya bakimba oyo nde tomoni mais soki balobi babimisa mpenza na kati na baarchive na bango na bati Tshisekedi tango mosusu akotelema mpe azwi mikro alobi ete bandeko ndenge ezali wana na kozala lisusu kandida na congo te mpo ete ndenge ezali wana naye kondima sikoyo nasalaki mabe na kati na mboka mais ayebi ndenge azali wana bino bokanisi ba makambo nyonso azomona na dernier minute ezali nini ezali nde nzambe nde moto azali kopesa ye lifuta na ye omoni bandeko babolingo lelo oyo sikoyo ba makambo oyo asala akomi komona sikoyo na balumumba oyo babomisaka na ta oyo ye ndenge amoni makambo ekomi kokende ye moko akomi komituna eske nakomi pembeni ya kokende kokuta na sikoyo na molimo limumba nakoloba na ye nini na makambo nyonso nasalaki ngai na mobutu na ndenge totekaki ye nakoyebisa lumumba nini mpo ete na monde wana corruption ezalaka te autorité azalaka te kuna ezali nde monde ya droit kuna soki osalaki mabe moto akoya koepargne oyo azali te oyo nakende mpa juge wana mpo afalsifie bapapier te mpo ete lelo soki Tshisekedi akomi na monde wana esika balumumba bazali nayebi te soki kuna mpe ezalaka ete oso prepare makambo na yo na papier mpo oloba ete bato wana soki nakomi ntango bato ya monde wana na balumumba bango tokokuta na bango na koluka na se défendre bona aloba bo te kuna ezalaka bongo te mpo kuna ezalaka ete ntango bazotuna yo mbala moko na babilili oza komona makambo nyonso tu ndenge osala okokosa nani di yango namoni ete bandeko nazali koyebisa bino ba Tshisekedi oyo nyonso bazali komona lelo ezali nde signe ya tampo na bango me bayebaka yango ete nzambe azali nzambe bango soki bazali kokanisa ete bango nde bazali bato ya solo bato ya bosembo me mokili esi elakisi ete Tshisekedi azali moto ya bosembo te azali moto oyo nde azali kotya peuple congolais na kati na pasi bandeko geste oyo ya koya na aéroport ya kofietama kokengedila kokengedila bandeko epesaki ngai malili na nzoto nandimaki teke na age ya Tshisekedi akoki kosala biloko ya ndenge wana bandeko kokimisa bamama bato mbangu ti na hotel te en tout cas vieux kote banimero aza makasi ntango babande koyebisa biso ete balobi ete vieux na banimero aza makasi oyo ezalaka na ndenge ya propre me mbala oyo mpenza ebandi kobima na ndenge ya salite mpo ete nzambe nde sikoyo alingi mpo ete biso bapeuple toyeba ndenge nini modele azali bandeko babolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango oyo tobombeli bino mpe tozali koyebisa na bino baauditere na biso bobanga eloko moko te na bato oyo bazali koya na bainfluence tokosala tu mpo ete radio zumel 1000 boye bakanga yango moto akokanga radio zumel 1000 azali te omoins kaka juge oyo asinielaka biso document oyo apesaka ordre ete radio na biso ezala montana en allemagne soki juge wana nde alobi ete non a partir ya lelo radio wana ezala ferme wana nde tolobi ete wi bakonzi ya mboka oyo bango moko bazwi décision radio zumel 1000 ekoloba lisusu te mais soki ezali kaka ete kaka na bamaloba o moto boye alobi o moto boye alobi bandeko kufuatina bamata bakita eloko te amweke mokolo ngai mama ozali na komona dokima oyo ba alma bapesa biso autorisation wana mokolo ekozala ete balma baretire yango
ete ya solo penza Radio Zoumel 1000 fait mais sabongo bandeko oye zali France te ezali Belgique te Allemagne suki asalobi ah bandeko polongo la e awana a moins que mi beko probleme oye nango eleka makambo oye nango na markasi mais soko yon kanga na ndenge ya bavantin ndenge bazako lo ba Radio Zoumel mila ato kosala bo bandeko lokuta na bango bakomi kosa ezala ta bino bato bazali koloba ete bakombato bazali na Allemagne mais bazali na Allemagne basala makasi baluka bakanga radio baya mais ndeko soki deja Allemagne sa pesio document pertie mokolo koto eloko nde nazalaka na confiance ya bato oyo po ete soki deja Allemagne sandimi Allemagne po andima likambo ezwa katan mais soki asandimi mokolo koto kache bandeko bo mata bo kita toko zala na kobanga te soki tozala ki na Belgique wana ndi tozala na kobanga soki tozala ki na France tozala na kobanga po te ebi ete ba Belge bazala ka tanto oui tanto non ba Français pe tanto oui tanto non mais pe Alma Alma soki asalobi oui po olongola oui wana il faut mona penza elema moko ekwela e penza na liboso ya monene yosio yo ebite ke mboka oyo Allemagne bandeko yozo mona mbota e vrai poto ezali nde Allemagne poto ya solo ezali Allemagne pona nini pote awa soki mondele alobi oui alobi oui et puis awa ko mona tango mosusu un employé soki tango mosusu aujourd'hui ou bien mokanda moko ezala ta Merkel ezala ta Merkel moto akomi mokanda na lobi tanza ko singela moto faveur soki esika za ko singa faveur wana soki komi ezala ta moto wana za directeur quelque part soki atangi yango soki a boy akozongi se la Merkel réponse a lobi non eko passé te yango na lo bagage soki lelo mboka o Allemagne ezali ko tambola penza na ndenge ya ordre ezali parce que bato bazali ko respecter mibeko ezali neti na bamboka mosusu te yango tolobi te na Belgique France okoki ntango mosusu kosala bamanevre banini mais ndeko oyo bazali kokosa bino na bainternet bazali kokoma ete biso bana ya bundes bakombata ya bundes okosala bopete radio nekangama mais bandeko probleme ezali te basala mais eloko tozali kosenga mokolo oyo ngai mama ozali na komona ete baretire na maboko ya papa botamba autorisation ya papier ou ba pesa biso na juge oyo asigne yango ah wana nde na koloba ete voilà ya solo penza makambu esili soki juge wana ya Karl Schroer alobi ete Radio Zoumel 1000 esili ah wana nde na kondima mais tango nanu ba tomoni eloko te papier wana ya makasi ezali na maboko ya papa botamba bandeko bino nde bokomela mai na tonga bandeko bobolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zoumel 1000 merci bandeko babolingo na bandeko tikolanda emisio na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino mobande kozela na banzete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamile esika bozwani na banzete mbala ya nsima biso boto azumel bino kozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zoumel1000.com ezali wana mpona bino na banzete bokozala biosite nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.